Bonjour pe bonsoir bande konanga lisolo ya Congo. Boyebi na lobaka bosolo esikola kabiso. Toza bongo na mama Chance Levi alingi bongo kopesa biso programme matanga. Oyo mama Niclette oya papa Bobia lisolo ya Congo autaki bongo ko kufela yaya ya mwasi na ye. Programme eza boni. Ya bandeko bonjour bonsoir. Tolinga topesa programme matanga. Matanga eza awa te eza na Congo. Eza mama Niclette akufela ki topesa programme. Matanga ekobima jeudi le 17. Bakokunda pe kaka jeudi. Mais biso awa na États-Unis tokokutana samedi. Donc tokokutana na awa na Marla siècle na Rennesburg. Awa na Ohio na Rennesburg na Marla siècle numéro 71-29. Donc 71-29 tozali wana mama Niclette oyebi bongo asalaka pe na asalaka na Sams. Ya mama Niclette asala na Sams, même papa Lina pe asala na Sams. Nga moko yeyo. Ye moko pe yeyo aza awa azo bozo mona ye pe asala na Sams. Yango tolinga ki vraiment bandeko topesi bino adresse, tolinga topesa bino adresse. Comme ça samedi boya Tovanda parce que babi tolela mbo baza kolela ezalaka bongo. Ya ezalaka bongo. Tolela elongo na ndeko na biso. Ya. Libange ezwi chakunde ke koseka te poto yo poza ndeke. Ya koseka te tolingi topesa bino adresse oyo tokokutana samedi. Adresse okozwa yango awa numéro pe eza pe kaka awa. Numéro eza kaka awa nyonso eza kaka wana adresse eza kaka wana. Donc tokutani samedi. Bongo ngongo chete ngonga bosali ndenge nini? Ya ngonga tosali tokokutana na 12h ti na pokwa. Tokutana na 12h ti na pokwa. Eza mabete 12h ti pokwa eza pona nini? Te tosali bongo parce que talaka biso awa misala ba mususu babandaka misala na bakendaka ba 16h. Donc tokangi nde raison na bango. On ndenge za moni nakendaki musala na lembi omoni kutu na pokwa moyen nakende ezalaki te parce que donc tokangi bango na katikati. Donc soko ye 12h obi kaka mes condoléances ndeko o consoler biso osali nini? OK na yo. Opelu pango na biso te. Eza pe ya biso pe. Donc soko ye oleki na yo. Oye oleki na yo. Donc eza bongo tokoloba kaka bosolo lelo vraiment esikoli bato. Oyo ezali bongo mboka bana na bana. Tolela kaka biso bana na bana. Kobanga te yaka na yo okonsole ndeko OK yango nde pe kosala toyebanaka bilongi na bilongi. Ya soko ye sala vraiment bien en tout cas tokosepela vraiment boya kolela na mama elongo. Mama la biso Niclette elongo. Donc et ça là vraiment très bien. Lisolo Congo pe afungoli ekukene na moto nyonso. Soko pose problème osali nini? Oye oleki. Akosunga na yo. To sunga yo te mboka bana na bana. Ya faut kosunga vraiment. Ya. Taka nde tokutana na mboko nde tozabo biso na biso famille nyonso ya ngwana ti. Ya famille nyonso ya ngoyo. Obali obengi lisolo ya Congo na saelo video lem supe kofuta te. Lem supe kofuta te. Ofuta te. Asalo video osepela tango asalo video wana yo pe osali no kopesa sa te nakindaki papa nakindaki matanga nakutanaki na papa ngo asalinga video mais en tout cas na sepe sango pesa nini ezo tambola. En tout cas moto pe oyo pe sepelaka ne kotonga bato ye pasani aye totongi na yo tobwaki yango na image kuna tobwaki na image na place moto pe alingi koedike biso koloba makambo mboka aleki pe alobi makambo ne kaka awa tobwaki yango moto pe azaka moto akanda soko siliki ozangi place akokende oleki pe kaka osisi kanda na yo tobwaki yango donc ezali bongo bosabone na lisolo ya Congo toloba kaka bosolo esikola. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Lelo na sepelaki koyamba ye bongo azali représentante ya ba mama Chance Levi na lisolo ya Congo. OK, merci beaucoup. Merci beaucoup papa Lina. Tokutana. Tokutana
samedi na 12h ti na 12h ya 12h ça te ke bon lekisango po te bi ke biso ba nde toza ba mama États-Unis ba papa États-Unis ni sala awa donc olala ki na yo kendaki musala olali yebaka ti 11h fo la muka osukoli osaini oye apo saini OK na yo adresse déjà zaka mupanzi kaka koto numéro pe zaka kaka mupanzi wana kaka mupanzi o adresse za awa toza wana samedi na 12h tinati mbote mes condoléances oleki osigné abako signé livre d'or Nemba osimba yo. Tengai te. Ngati mna osimba. Topesa mwana mobali. Topesa. Basi nyaka livre d'or. Même Yesu, tangu bayamba kelo kwa mokonzi pe mobikisi basani akomaka. Akomaka. To banda kokoma. Soko yete. En tout cas, ndeko vraiment faut penza oya. Faut penza oya vraiment. Tala kaka. Grande sœur na biso kufeli vraiment. Bon mona na sima, yo to che na sima. Bon mona pe na sima na biso awa. Bon mona ye aza na sima na biso, ye pe na sima na biso awa. En tout cas bozanga te bandeko na biso. Tozala wana. Toleli vraiment. Boya olela na biso elongo penza, boya olela na mama Niclette elongo. Et ça l'a vraiment très bien. So monde a lisolo Congo te lisolo Congo yemoko yeyo. Yemoko yeyo lisolo Congo bo mona eti. Yemoko yeyo aza pembe na ngai. Ngape lelo ezamba liboso na ngala côté na cette émission. Na maman Chancel vite oza wana. Donc moni ngai. En tout cas nzamba zo lokumu. OK. Na sepeli ko yamba yo. Merci beaucoup papa Lina. Olingi pe ko kanga suki. Et pour tout ça promotion te. Olingi pe ko kanga suki pa na nga yo na zali. Azali. Chancelville. Tozaka place moko, tozaka ba appartement moko. Ke ba mongo muke suki ya ndenge wana. Mbongo ebele suki ya kitoko. Mbongo ebele suki ya kitoko mais ba mbongo muke ba suki ya ndenge wana. Eza bien te. Toza mboka Amerika. Azawana. Nazalanga awa. Kufa soni. Mona pasi. Komona pasi. Pona lelo to suki wana. Merci na bandeko nyonso, mes condoléances vraiment na famille o ba kufeli, mes condoléances na maman Niclette o azali pe mwasi na ngai. Mes condoléances na famille na bango tozali elongo. Merci. Nzamba pambola. Ngapena kona koloba mamuke. Oloba te yo ndekoba. Na opesa mes condoléances na famille maman Niclette. En tout cas, papa na maman na bandeko bozalaka makasi. Tozolela na bino longo nzamba za na bino vraiment. Je vous aime. Neba te ke olobaka boy. Na komisi zo nzambe. Bye. Ya Congo. Bo s'abonner, bo liker sur YouTube na